Non, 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 non. Momana bamfumu bazala kite. Momana bamfumu bazala kite. C'est-à-dire, ze essaye, zemba la liboso, a yoko visite. A ko solo lana bamfumu, o moma yazana dans les besoins. Mais le col a yaki ko visite, a zaki na problème nan yabamfumu te. Et puis, a yaki kana burkumestre wana, a talisi e place tan amoni yango kino sava. Na village kibonoka. Ba si a zaki kawana, me batindi ki drone. Nde bazonga kinaba. O moma bazongi. Na 2019 suko ndeto yoko yoka keno kinga kati eza vendu eza vendu na nani oh president mutasombi anse president mutasombi president asombi kinga kati me tata ya bato ndenge pona ko bato musuba lobaka abotola azwa no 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 mwana mobali wana abimisa kambonga pesa pourquoi pesa mbongwana eza na ba fermier mususu et treine ele kaka na ba ferme ya bato. Tango ya tiri ye lekina ferme na yo. Ya ko bimisa mbongo. Mbongo vrema za aki ko pesene. Kasi aboto laka mute loko te. Aboto laka pe mute mabele te. Ezali lukuta. Ezali lukuta papa jefina na kwa ebisa yo. Batu baya ki ko bimakoma. Tango apesi yo mbongo. Ayebisi yo. Lelo na pesi mbongo. Mena pesi yo dele o yo kolongwa awa. Meloko la biso to yo kakate to a biso ba kongole to a teti. Ba dele anatane sila ki abaki sa ki ndambo. Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Télévision, na tondi bino li susu, ne sengo, tondi sami ne sengo, ya kuo kabino, na mokula lelo, na yo mtozui li bako, ozumbela ya kula nangayi na mokula lelo, na tondi yo bonsoir, bonjour, sa depan de l'air o api, e koutene li yo, na kula nda emisyon na biso, ya mokula lelo emisyon o izo fumula, misu, na ba yi, diaspora, banso, ba kongolo, baza libanda, ya mboka, ya kongo demokratike, di Congo. Papa na biso, ni 15 ans ali boso na biso, tozo meka mwa koutina mwa mouke, koubeta li solo, na oye tali bongo, kingakati, boko kaka kingakati, kingakati, kasto beta mwa li solo mouke, kingakati yango ezale ki vil, ezaka village, oube kingakati eza kombo o wapito yi biso nan suyon, ansyen president na biso, na kombo ya Fresda, Joseph Kabila Kabange, o wapi asila na ko sokipe na yango, minya kolo bezalite, pou pousse de detay, tozo tuna mtuna na papa na biso ali boso na biso, Mbote papa. Mbote papa Jeffrey. Alors papa na biso pesa kombo bo bazulanda yo na mukwa lelo magetu na pesi me yo moko yo sala sengo na ko pesa ngo yo moko mala debu na bino. Ngai kombo na ngai papa Dikezi imwanga. Wewe na vandi nde awa place yo na umeli vraiment depuis 2007 na zali awa. Depuis 2007 na zali awa. Wewe. Kwa nini ni kesta sa so na ka foto sti po TV. Tuzobe tamo sur mon mukwa. Depuis 2007 na zali awa. Na village ni. Nazali awa justement na Kinzono alors na ngomba docteur. Ngomba docteur. Wewe ngomba docteur. Na commune. Na commune Maluku. Commune Maluku. Wewe. Pour ma tête ce soir na fantastique po TV. Tuzobe tamo sur mon mukwa na 2007 na nzolo ba et au kota awa vanda awa. Tuzobe tamo sur mon mukwa na hotel bon côté ya Kingakati. Tasa wali nga fantastike mpo TV, kingakati lelo, kwa je kwa oza wakuwa, ya kwa hiba yete lenka ni, kingakati kwa oza lelo okipe pa ansia president Joseph Kabila. Tasa wali nga fantastike mpo TV, kingakati leza lini. Exactement, kwa je firen, na mutuna uyo, tuna pe mutuna nyo seza lakane ya, nuna yango. Voilà. Alors, problem kingakati eza village, kingakati eza village, village kingakati zali. Alors, au moment président tant azalaki ancien président azalaki na pouvoir azaki ko c'est-à-dire aza souple nana komona ke nazali président mais misu na ye zotala na mabele misu na ye zotala na mabele c'est-à-dire mabele azaki ko luka mbonge ezali likolo te mbonge ezali na mabele vipe ezali paradis nde yango nde mabele bato ebele bayebaka paradis te paradis nde za mabele kingakati omuma sénateur na biso sénateur en vie au moment que ayoko somba place oyo ayaki mukolomoko alekaki akeyi na village moko kibonoka soko lekinga yawa oke na village wana kibonoka to mona kikaka basoda bake bavandi wana na mwe bisobe moko ebele en tout cas wana ezalaki ba 2018
2018. Oui. Na tongo to lamuki metomoni kaka muraleki. Alors bakye bavandi na biso be na nzoka ndemo konza mboka pe azali wana ancien président. Azalaki wana. Il y a grave tout cortège moka moi. Non non, cortège moko ezalaki a gravité, ezalaki a bongo bongo memoa basoda ebele bavandi wana. Et puis eloko bavandi mutu moko ayebaka te. Wana loka na ngomba docteur. Ngai kaka wana ngomba docteur. Kasi mutu moko ayebaka te mission nino bango bayeli wana. Mm-hmm. Tomona kikaka ba ju ba monter drone ta ba monter drone ba matisi yango ta ba matisi e bandi ko luka ko keye bango bazaka kawana oui zo tambola likolo tang e keye bazongisi yango ta bazongisi yango bazalaki na ancien bourgmestre na biso empiana na maluku yende mutayaki akoko mema ancien président koto na nzela oui azalaki na bango omama azalaki na bango. Quelques secondes tant que drone zonga ki bazungisi yango nde bazwaki nzela bakeyi babimi na bango pe abake na bango. Alors biso maintenant et pesa biso ko banga akuta na kina nga pe wo no mo ko wonere so bi pe wana bazaki na accompagner na bugumesa maluku e ku bafumu bazai pe ko mpanzi na bango. Non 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 momana bamfumu bazalaki te momana bamfumu bazalaki te c'est-à-dire ze essaye zamba la liboso azio ko visiter ako solola na bamfumu o mama yazana dale besoin mais le col ayaki ko visiter azaki na problème na bamfumu te et puis ayaki kana bourgmestre wana atalisi e place tanga moni yango kino sava na village kibonoka ba siazaki ka wana mais batindi ki drone nge bazonga kina ba o mama bazongi na 2019 suko nde toyo ko yoka kino kinga kati eza vendu. Mm-hmm. Eza vendu na nani? Mm-hmm. Oh, président Mutasombi, ancien président Mutasombi. Président Mutasombi kinga kati ya metata ya bato. Mm-hmm. Ndenge pona ko abatu musuba lobaka abotola. Azwa bo. Non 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 non. Mm-hmm. Mwana mobali wana abimisa kambongo pesa. Pourquoi pesa mbongo wana? Eza na ba fermier mususu. Mm-hmm. Etreyine le kaka na ba ferme ya bato. Tango etreyine le kina ferme na yo. Ya ko bimisa mbongo mbongo vraiment za ki ko personne ka sa botola ka mute lokote abotola ka pe mutu mabelete ezali lukuta papa je fina na ko bimisa yo bato ba ya ki ko bima koma tango apesi yo mbongo ayebisi yo lelo na pesi mbongo na pesi yo dele oyo ko longwa awa me lokola biso to yo kakate to biso ba kongole to ateti ba dele ana tanga sila ki abakisa ki ndambo mama yoko bakisa ndambo misala ne komi pembeni mutu nyo salona kambo makasi po abuka. Alors wana asoji kaka kibonuka village kibonuka bi asoji ba village ezali mo bele. Non non na village kibonuka ezali place ya yaki ko tia drone po batala yango. Mm. Meye azwa ki a partir en panuka kuna tiki ngakati panuka tiki ngakati ayoko pusana na biso na biso na kibonoka ande awa. Mm. Apusana ki a 2 km place treina yende yaki ko leka na biso na kibonoka. Mm. Do a 2 km po okomana treina bena wana ba oba bazu sray ba oba mbongo ele se pasa ki ndenge ne se pasa ki na ye moko au direct par chef par fumu non non au village babilo mbongo ana nyoso ezaki ko leka par bourgmestre na biso empiana na maloko puisque yende mutu azalaki na delegation no soki president asolo na yekuna empiana pe lanta ke bourgmestre azape na bato no empiana pe sa ba 15000 francs non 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 bato bazwaki ba 15000 francs te te wane za ba demagogie wane za ba demagogie bato bazwaki mbongo bobi makendo ko somba mwa terrain no pe kuna na niveau ya wenze na menkao somba azako pesa vraiment ba zana bato msoba bimana ba $500 oui, ils ont un bateau de $500, ils ont un bateau de 300. Ça dépend. Non, par ferme. Par ferme. Par ferme, il y a Kouta qui est très naïe et le kin à faire. Supposons que nous avons un gomba docteur, ils ont un ferme. Donc, ce qui est très naïe, c'est que les gens ont un gomba docteur, ils ont combien d'hectares au Bazui? Ce qui est le kin, 4 hectares. Ils ont un bon à 4 hectares. Ce qui est le kin, 3 hectares. Mais azaki ko botola te bazaki ko tala bektar o yazaki ko so ka sabotola kite mais par rapport au ko tala sama ni ko apo wana 2019 pour moni ka te ki akou ndo ko mi sa ba zo ki mo ta ou bien d'après ba village ni nos are o o zo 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 o za za na mutu na yi mais ba to ba yo ko bima ba 2020 mais oui ba to ba ndi ko bima ba 2020 mais ba village ni nos are mutu na o wat ba bima o wat sika ba to ba bima na malebo
na malebo kuna kote ye balance lende bato babima kuna na malebo na ha na masaba pe bato babima oui kuna nyoso bato babima e koma na kati traina ye puisque atia ba babibwele ne belé za kuna puisque ya ze lever na pwe bino na azo apo pou combien vraiment Bah, on est où à superficie? En tout cas, ancien président, à cause d'en avoir 5000 hectares. 5000 hectares? Oui. En tout cas, superficie, les hommes, même, ceux qui ont tali côté qui n'a qu'à tuer dans la zone, côté qui n'a qu'à tuer dans la zone, ayoko bimati, et pas un abisso, bon à côté à Kibonoka. Tine balle en télé, une télé, auto, kenda, capendan en télé. Tine balle, kuna news, vraiment, c'est superficie à mon nez. Mais la première minute, on a un art au chef de l'État, un art au gouvernement, ça sert à Maloukou. Et un art au Zamabé, parce que le village est comme un otage, pas même sur comme un otage pour la population. Il y a un chaos, il y a un plateau de la déquée, il y a des éléments de souffrir. Oui, exactement, puisque Bissot Ozaki va vivre dans Zamba, il y a Tekela qui est, puisque les lots vivent à Mouteza Zamba, puisque Zamba, ce qui est Zate, au colonne à l'Isangouté, au colonne à l'Union, côté pour Moutalia, Missili, Pondu, et Bimakana Mabele. Le colonne des partis, on y a ce Zamba, des Zalaki Kuna, alors, on y a ce comme concession à Moutakokota Souké. Maintenant, comme on a moins de difficultés, il y a Kokota Soukuna, ok, donc on a le Kabilo, Kuna, Kokota Souké. Mais il peut Kuna, Kokota Souké, mais alaki me okotoka sumai kuna te puisque e koma concession ya mutu okokota sukuna te poto kama yi me to ko rapeke no andeo ya kuna ba kote ko za pe kote sura mi kauza de jan pandi pa pa na yebo sha pa se che pere ah non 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 biso amen kawai za vandite non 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 biso men kawai za vandite et puis tato comme na 2021 to mona ki mura atambola ki na route ki ngakati awa et puis na kotambola ko zwaka ba kombo ya ba fermier nyo soti na wenze balinga ki babenga na biso me mwasi ya boyaki mwasi na boyaki gendo koto yote bato ali boso bengana ki maman olive alors tala koto alors malam ozonga nde na kote ya ba kongo kuna nde place espace nde zali alors na to soka baba nungu ni muzo ke nyema mobondo mobondo pare ke no kote no so boto ya mobondo ba reni bato tumbo ke ba bobo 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 ba bino ngoto me mobondo bazali awa te na biso na menga mobondo nde bazana mayi ndombe kuna na kwa mutu piske kuna nde ezala ka vandi kuna eza wande pa na biso te o mama mobondo bato bazo kima awa na menga obiso ndo to kima kipona ko banga kasi bakota kite. Mais papa Nikes d'après Bino, on a intelligence supposée à Nangona, on a moi, c'est juste supposé à Nango. Na au Artsu Basala, il y a qu'on livre le village, bon, autour de ma village, Moussousou, s'il est là, on mette l'Otaka, le Mutarobukamo, Azalité. D'après Bino, on a Artsu, un piano, on a Artsu, on a Basala, on a Teka, on a Moussous, on a Ketch, le village, on a Teka, on a Ketch, on a Fama Moussou, on a passé Ketch à ces deux villages. D'après Bino, on a Artsu, on a Basala. Non, papa, c'est normal, puisque on est pour faire souffrir la population. Et pour faire souffrir la population, yo ozo visé intérêt na yo mais la population ozo visé yango te batu bazo telengana mais pour na yo mutu moko ce n'est pas bien. Et loko anande moi erreur nde sala ki yango ana. Ateka ki superficie ya munene pour na ko faire souffrir de population ya menka o menta. Et za mutu nyo sa za ko liya pone lilo liya ka suko na te. C'est ça le problème. Vraiment. Oui. Voilà, bienvenue à Fantastique Abroad TV. Donc, c'est bien de partager le lien pour s'abonner et massivement. Par contre, je suis Nikes, je vais vous dire est-ce qu'on a 4 pour nous qui ont 4 ans? Maman a 5000 hectares aujourd'hui, on a 500 000 hectares. Voilà. Banane a bombé pour nous à 4. Vous voyez, il y a un petit gars pour nous à 4. Bien, on ne s'en souffre pas. Vous voyez, monsieur, dans l'envoi, il y a 10 ans à la ville. Vraiment, ma belle, on a beaucoup de cabanyama. Asala kababilanga. Asala kababilanga aboko la kabanyama azana ba sorte ya banyame bele. Et puis nyama na nyama azana ba place na ye ndenga zakuna. Donc aza ezana ba ba restaurant ezakuna ba bilanga ezakuna do ba makambe bele ezakuna. Eza site touristique. Pourquoi qu'il y a mon nom sur to kuma ba jamoko ba fiamme monsieur Mika. Ah ni to itare ni to kayi. Bon na misu ndenga na mona kyango te mebiso peto yokaki lito yomoko mekasi na misu boye na mona kyango te ngana na koloba oyo nde na moni na misu. Voilà bana ni Fantastic Info TV to sengi na bino bo partager ba lebo s'abonner massivement to katse mission na biso vie to moni likolo vraiment échanger complètement, tu as dit que les autres qui ont été quand la même idée, tu as aussi un abîme de choses. Vous avez mis une abîme, vous avez besoin de la haute descente, vous avez besoin comme un membre de Fantastic Info TV, numéro 01 affiché sur votre télévision, vous avez besoin de vous avoir contact direct.
Magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.